Mbote mingi na bino bandeko balandi tindika television na masolo na biso ya tindika bosolo kasi na lombango po mwa isengo pamba te tolingaka kolia mingi biso ba congolais to tolela ba pasi ezali kolia eza pasi. Bokele André Djema azabongo ministre ya pêche et élevage akitaki kosolola na bayi o bapesaki ebonga tolingi bato aboyokei libela te kosala masolo koyebisa bayimboka lolenge nini o basala musala lolenge nini kosunga bayimboka lolenge nini kolesa biso bambisi ya moto moko kasi esengo kotala ba ministre boye akei azongi lisusu mpona kosolola na population bato aboye tozoluka bato kolala na biro te kofanda na biro ti libela te. André Djema topesi openza losako tozoluka bilombe kasi esuka awa te kota kati na mabongo eloko nini okosala ba pêcheur bakosala boni okosunga bango na nini toza na posa ya yo obimisa susu makasi koleka osali lelo kosala osali lelo eza eloko moko ya motu ya makasi pamba te bamisusu tokoma kotalela bango na television tokoma koyoka bango na batelefone kasi yo okiti mpona koyoka kasi kosala mpe mosala tozobanza ete okokita ntina mabongo kosola na batata oyo balesaka biso bambisi ya moto moko soki bakoki kosala nini mpo ete tolia yango mpenza koleka nengo wana topesi yo losako totondi bino nyonso oyo bolandi milulu oyo ya lelo na bokasi nyonso na isengo nyonso po tokutana mbala nsima. Tout le monde, voilà, les policiers font le travail. Monsieur, le ministère national de pêche, les détachements d'honneur, police nationale congolaise, ainsi que la famille, population d'Akassa, est là pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de votre première contact. Je vous invite à passer la troupe à revue devant vous, sous comme ça la joie, Boto, Pampembe, Jaja. Voilà. Le ministre. Aussi, vos applaudissements s'il vous plaît. Il avance. Dégagez la voix s'il vous plaît. Dégagez la voix. Dégagez la voix. Parce que des choses sérieuses doivent. Chacun de vous a ce souci-là de s'approcher, mais nous sommes en train de dire, nous le répétons, que l'excellence ne reçoit pas les... Voilà. Applaudissez s'il vous plaît. Que ta gloire soit rendue. Nous t'avons ainsi prié au nom de ton Fils Jésus-Christ, qui vit et règne avec toi le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Exhortez enfin son Excellence, Monsieur le Ministre, à doubler de vigilance et d'ardeur pour réussir ce pari. Que le bon Dieu protège son Excellence, Monsieur le Ministre, et son travail, qui lui donne la sagesse de Salomon pour conduire à bon port sa barque et pour servir le peuple congolais dans l'allégresse et la joie. Je vous remercie. kante fiango na bono bese kubemanja mempe ne bantu bantu molane banjo campaign c'est pourquoi je préfère que le banalingala pour que bato nyonso bazali awa ezala bandeko na biso ya Kasai na yebi ke bazali awa bandeko na biso mosusu bayoka yango wana nalingi koloba na lingala ngai mwana na bino
Adrien Bokele Jema. Mwana ya papa Jema Gomer Yakufa. Mwana ya mama Laurentine Dongo Yakufa. O bato ebele bayebaki. Mwana Dekese. Nazui parole pour remercier d'abord Nzambe ya Likolo. Nzambe oya permettre que lelo tozala bato o tozali na esika oyo. Bozaki bino nyonso tu kolanda situation ndenge ezali kotambola na mboka. Ba difficulté o tozaki na yango. Situation nyonso ndenge ezalaki soki tokomi lelo na etape o tokomi ezali Nzambe. Nakopesa merci. Merci na président de la République. Oyo a permetaki que les loto koma Nathan Oyo. Nakoyebisa bino tolobaka mingi te mais moto wana tozana ye mokonzi wana. Mokonzi wana tosololaka na ye lobi pe tosololaki na ye. Azali moto oyo penza azali na motema malamu pour que mboka oyo etambola liboso, pour que mboka oyo ebonga. Ya solo esika tozalaki eza mozindo. Peut-être que bato tozomona te situation ndenge ezali na mozindo wana libulu oyo tozalaki po toya kokoma ti libanda ya libulu ezali pasi. Ezali difficile yango wana ya mosusu bazomona ke bo tozomona lokola eloko ezosalama te. Eloko ezosalama pe ya solo okomona kala mingi te. Situation malembe situation ekobon. Remerciement nanga lisusu ya suka ezali ya premier ministre, ezali chef ya gouvernement. Nakopesa ye merci mingi. Pe remerciement na bino nyonso ndenge bozali awa. Amen. Bandeko na ngai biso bato tozali kosala politique. Soki osali politique à la fin ozali komona bato ya mboka boyete o bazo vanda na yo o bazo sepela na yo oyo tang mosusu abengi yo lobi nzoka nazaka na bato, nzoka nazaka na bato na ngai. Bandeko na ngai soki ozana bato wana te ezali pasi. Tango atako nazwi mosala, tango namoni bandeko na nga boye bavandi boye, nakoloba seke nazanga moko te, seke sima na ngai bato bazali ezali kosala ke esiko nga nazali naloba te, nakoyi kolia nga moko te, nakoyi komela nga moko te, parce que namoni bandeko na ngai pe bazana moko.
ezali eloko ya solo. Bandeko nakoyebisa bino likambo moko parce que ezali occasion moko monene. Ngai première fois naye na Kinshasa wa ezalaki na 1978. Tozalaka ebele te tango naye awa. Nayebi ke na ngina famille moko ya Madame Grimm ezalaki wana. Nayebi ke vie mbongo azalaki wana na mwasi na ye na famille. Nayebaki ke papa Bokonda Gérard azalaki. Nayebaki ke papa Lokamba Médard azalaki. Ba Yaya Valentin ba oyo moto azotala ngai oyo lisenzi oyo ya ambaye na ngai. Tozalaki ebele te. De fin vieux, bakonga na Kingabwa, bato tozalaki quand même dame. Po omo na mundengese. Mokolo mundengese aye na ndako na yo. Osepeli olingi kotika na te. Téléphone ezalaki te, tozalaki ebele te. Et ezalaka vie penza ya kovivre, oyo ozalaki nese. Soki okuna na monande kona yo osepeli obeti masolo ezalaki eloko moko penza kitoko. Okende komona mundengese na biro awa wapi? Okende komona ye na biro awa wapi? Ndambo ya bato ezalaki na babiro lokola ba Dieu nanga Maurice, lokola ba papa ndeko nanga Mbongo, Gustave, lokola bato bazali quand même na moi bisa la fonction publique et tout ça. Ya sort. Mais tozalaka ebele te. Tozalaka ebele. Musala ya solo esalami. À partir ya moment ya grand frère ndeko na biso honorable eye ko se poursuivre malembe lelo tokomi ebele awa na Kinshasa. Toya efula lote bya lambo na kolobe manja ko ebandila toka. Ça a 5 minutes na faire passer message. Mon pole meni le mondo ko asaje mpos. Mon va me da lingala meni mpos ki ni yoye mambe. Veve la bosse non. Oh le même de bosse de que c'est. Ah, nyumba yende nangi amun simia abanjus. Bon, est-ce que tu ko kan ko somia mpos ko pakifwa? E kwa kumanga. Amuna nani lambo olonga. Mbeni nda note bi amekene e mi le député janyo. Le ko nyoson comme député. Mbeni njako ba soki songe mbeni. Ntende tokaya akopi. Tombo yefulalane. Tombo yedujilane. Sombo yefulane, sombo yedujilane. E pa konte na kenja akafa. Ndenge tozakuna na yebi ke ba poste eza ebele te. Ezali cabinet. Cabinet ya ministre ba poste ezaka ebele te. Na cabinet wana tozoluka liboso ba technicien baza banani o bakoki koede ngai. Po eza malamu te otindi mwana na bino kuna
baya koyebisa bino o mwana azosala mosala malamu te. Faut nazala bien entouré, nazala na ba technicien. Nasima ba technicien, nazala pe na bino bana adekisi. Que moto ya nord azanga que même soki bino kozala kuna te, mais ne fût-ce que moto moko omona ke tozala na moto moko kuna. Problème mosusu na Kasai nazanga moko. Na province ya biso ya Kasai nazanga moko. Comme ministre. C'est-à-dire kisinga ke ya solo nazanga moko. Merci la kisinga ke tozala biso nyonso. Kutu bilongi ebele na sepeli comme on ebele ah ouais. Vraiment ça fait longtemps. Donc bato penza ebele ona mona kala na ye komona bango lelo. Ezali penza esengomi. Ezali penza eloko moko penza oyo ezosala ngai bolamu na motema. Na kansi na kopesa ka merci. Merci na ba organisateur. Merci na bato nyonso bayawa. Tozali ensemble. Soki problème ezali kozanga numéro na ngai eza numéro bato nyonso bayebi awa. Parce que nazalaka mosusu ata kuna na ndako. Oh, bato babengi ngai à partir ya Kanda Sud. Réseau ezaka wana. Okoyoka mama moko ngai na zamba na Kanda wakati nazobenga yo. Oh, mama partir ya Kanda zobenga ngai. Okoyoka ono nga Kanda no, ono nga na longa, o nga na Idumbe. Parce que Idumbe me basa na réseau. Soko bimika na Idumbe na mwa esika moko boye, sobe moko boye basa pe na réseau. Nkongo na babenga ni Ikotana. Basa pe na réseau. Salela nga SMS. Ezangai moto boye na nina sola nayo. Or, comme on a 2-3 minutes après, on a béni. Donc, on a assez azate, on a Nicolo azate, bisognon sous Zalibana Mboka, bisognon sous Zalibana. Merci, Mingi, merci. Voilà. Il n'est pas comme vous, hein, il n'est pas comme vous. Il passe ici. Comprenez. Voilà. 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 Petit samouraï des samouraïs. Tu le vois la main du guitariste. Est-ce que ça veut dire quelque chose? Ça fait Oh,
Aujourd'hui, l'excellence est en train de partir. Je pense que nous allons rester ici parce que Massamaïsa est béni. Alors, nous pouvons vraiment souhaiter un excellent bon retour, excellence. C'est un homme d'État qui doit réfléchir comment développer son secteur. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, il est Londres, et ça lui cause la fierté à la communauté nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes, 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 yes. C'est créé Elton Store et Sali Kakamoko, le sérieux, accueil, na service qui toque na ba client na yé. Avec ma produit, il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon crime bimbe yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau des produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso et produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret. Secret ya solo, où ya poso ya maman moi c'est qui toko. Poso ya moi so penza basali kolula, poso ya moi so mobala kotala ya lembate. Poso so ko tamboli masanga sima. Eh oui, yango ne ba produit zo te kama na kati Eden Store. Na ba produit alimentaire, où ya Eden Store, yango de secret ya cuisine ya maman congolaise. Eh oui, nyonso ko so pensa mobali na yo ezali. Pondu, matembele, ngai, ndole, fumbwa, ndunda, bilembwe, oyo nyonso penza, oyo kobonga pona cuisine na ezali. Oh yes, yes, yes. Olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela. Olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika. Oh yes. Olingi mobali na si biloko nyonso tielaka ye na mesa. Secret zali kaka moko. Eden Store.